Lozo yo kamutu alobeli sex na kati ya libumamwana echange kizambe azo changer sex ya batu bongo group sangena na yo kakangona sango me komelinga moko papa merci resiter bimi lelo AS lungwe SS semeno yo batu nyoso bazala maladi ya SS oyebi bango anemic yakana bango bakopika my god na lobie yo ka lobie ankoke bakosa nini bakopika amen osameli bakei basali test group changer echange. Bonjour papa. Papa zanga mama ya mwana oyo azaka nemi osalela prière premier jour ya célébration de la foi. Papa makamba kokama mwana mwana biki groupe mwana échange résidé bimi lelo AS lungwe SS. En tout cas merci papa. Nga mo etenga somo nde nazabo nazokoka te donc na yo kakangona sango me komelinga moko papa merci. Alors rejoignez-nous au Temple des signes et prodiges avec l'ambassadeur Dayo Samuel, car ta délivrance est possible au nom Jésus-Christ.